Merci le bon Dieu. Mon colocoya, mon bébé. Félicité Ibata. Mon kilima mima mon koningana oye. Narokito bacheluta isentima. Evelyne Manouana. Ma soeur nanga ba 12 balles à CFA. Papa chéri j'ai bien piano. Oyebi ke testament ngo na maboko nanga, mais bon mengo yanga ite we. Na kimi penza ndoki l'église a promis passer la lali pena makale kale. Tai sentimo tikingana posa bolingo. Bonsoir balingami bandeko bino nyonso mokili mobimba bozomona biso. Lelo naza na esengo ngai Steve Biko ya Elegance Insight awa na kati ya state nakutani na invité moko spécial. Invitango ye komona ye le sommet des sommets Montana Kamenga akanga masolo abeta na ba grand orchestre et lelo azosala carrière solo abeta na Big Star et pas vient na biso Général Defao abeta na Quartier Latin et pas vient na biso le Quadra Coraman Kofi Olomide. Montana Kamenga. Oui, Steve. Oui. Ouais, ça va. Tukutani sous na kati ya state. Vraiment, t'as en Belgique, malamon koto. Donc, la kanti ba omba lumumba, la kanti ba tebele pour na Belgique quoi. Donc, plaisir. Donc, bana bela tout ba omona biso. Ouais. Ba Patrick Bombil bazali, ba Trésor baza. Rachidine Tima en Belgique, on a vu Hollande biso na minute. Donc, Belgique eza ko inda. Montana, okoki ko expliquer ba téléspectateurs moi moké. On rappelait bango la génération moussous pasika bana ba botami biso ba mikolo to ebi on expliquer bango un peu parcours na wezande. Ah ouais, la question mon bien Montana Kamenga ngala bana musique na na Kasavubu. Na mona Kasavubu na bana musique na orchestre moko na la Toronto Diomo. Donc biso za na Maringa soit venir wana entre bino ba master. Ok, c'est pendant ça peut succès quoi balé on va non ba miki mais ça ça succès coup ngaba fondateur orchestre moyo foté tetinga fondateur ezaki la bossa ni mais tu vois que na ba te beli ba ya Ken ba ya persona makufa to ba ya kuka bazalaki ba vina biso ba Jean-Paul autokufa ba Kejo pe autokufa membre orchestre do ba to ki belé famille Josmart parce que vraiment azaki belé ba ko soutenir et l'orchestre amené tous a obeta pe ba concert donc ngana bana musique na wana yaki orchestre a venir o ilandi biso parce que orchestre ina succès mais oui ba musicien ba obeta na ba utamini ba libanda ba commune mususu ba musicien ba comment est-ce fier siko ndeni ni o découvrir yo mo ke ozana talent wana musical en fait ben ngai siko yo koko maman wa bota maman biso azaki danser na makasi lobina donc batu ba nianga nyoso ba ebiki na ndandanga na mboka na biso so bongo beta na bango donc eza na mwasi mo abina makasi donc eza maman bota maman biso maman anga mo pasaki azaki ba animatrice na groupe kake do bando ta oya oza imela mobutu wana ya ba maman biso maman ça va beta kuna na kati ouais d'accord ngasa mwana kanchati papa na ngai soda na kanchati ouais et papa abotanga pe atanga musique azobeta musique classique bani ai soda mais azobeta musique classique donc tam susu eza moi domo pe ya famille donc na bana musique na la Toronto na longi la Toronto na ekota na kese ya vini na biso comme Maringa Cave Musica si Cave wana ndiska na comme président ya Cave Musica ko découvrir que na yembaka ngala za oyimba na banda kala kute comment que na tema lokona yembaka trop mama biso kuta tindenga na ketanga na kisantu na internet pour na kotaki mama tanga na kisantu oui atanga pa na iti patata lukoki ngaza ina kisantu donc ngaza ina sems ok masa na mo médard so za otanga na sems médard ok d'accord donc biso ngatanga na iti biso tozali na sems na kisantu na batedi tatukila ok wana grand frère vient na ngai ok donc nazaki koyemba mère atininga na kiki santu bavie na nga bilolo ouais na ozonga musique ezo continuer kaka mère atininga suna maluku nakitanga suna maluku après na yi obela boloko mère amoneka mo alinganga to na internat no bano yemba pe makasi
donc nga kuna banchiki so tu Na ba kati ya masana orchestre. loka ba nono jijimo Si, si. bakiki mazaza bayebi ke nga nazwa ba blanc pa ba maître kali kwa koyimba nit ka so maître au professeur minga ba ndia koyimba Trésor Hussein totanga na ye mpe na kisantu wana donc ye mpe azalaki na kati ya sems quoi. ouais donc sikoyo l'air sikoyo l'air na yezonga sikoyo kin et comme sikoyo masana nga mona veni na biso za numéro 6 Si, si. bango ba numéro 7 abe miyo comme ne maïva akoma obeta na orchestre mo la crèche azala obeta guitare de comment est-ce qu'on nga na yibi sikoyo radio chez biso tokenda ye toko enregistré nga nazoyemba sikoyo moto adécouvrir ezaka vie na nga mo Jean Paul Amigo azalaki sikoyo pi petit ya oncle na nga oncle na nga le boss azalaki chauffeur bobila da ya mwasi ya président D'accord. donc ye oncle aki so aye na bacope na ye bacoopération azala pesa sikoyo pa na ye ye ayoteki babiloko na ye bacharcuterie baessence babiloko mwa ndenge wana Si, si. sikoyo ya pote nga nayembaka déjà ake sikoyo nalata ontesinga mais petit claude wana ayembaka danger ipasi mo bandimba orchestre nyonso tu ya biso donc toluka mise mosika tozwa na biso ye nde basalaka nga ge mo toka na club mo pas comme les autres nga azalaka chargé ma makambo boye babiloko olanda mambo ya club sikoyo batindi nga nake zwa bandero na so azala kosala yango epa garçon mo didier akoma na ngola anda kosala yango sikoyo pa la toronto répétaka nakota sikoyo wana nde nakotika bakanginga mama oyemba na badolelanga babite oyemba Wana sikoyo otindika ye mwasi nini? nayimba nzembo mo yaka selengonda mina bianga yoyo selengonda mina bianga yoyo nzembo eza sa sise kala Si, si. Namoni mémoire ezali ya. bamowelisi na mbongo bamowelisi na franga anga nazanga nzimbu maclo anga yedo bazima mwa kalisa sommet des moto sommets. azali mango jomo edingwa ben azaka grand chanteur kasi amisa vo evologo voix dido yongo na voix deba basangisango Nyonso misato. siko nayima nzimbu wana bato baganga na Wana yebisi yo bamonima. ya kosaka jejonga daya mpe ya sonam aka mokolo na biso bon sikoyo après sikoyo la toronto wana donc abele baye kozwanga na bando oyemba memere asolaki so bayuka toyemba ye mona rep epanzani après masana mo edo nzinga aka na veni na biso na maringa abi claude ye fo longa orchestre oya orchestre na biso staff nini cave musique orchestre mo bien bana bata mbongo mingi bayaka na ye oya mpe wana bapapitolas to répété par papitolas bavi naftal kunga Papitolas. Félix Strong to répété chez bango ba Simplice Kunga nde na ye kota siko na cave musique et après ba quelques années na ye comme président ya cave musique donc après cave musique siko to beta concert mo cave musique na orchestre Joka orchestre mo ya baba JBC musique bana matonge to beta na nini na VV Center concert on ezaka matata siko to gagner siko orchestre ba Joka nga siko bamemanga sikoyo bamemanga na mokongo bametombolanga mpenza ko bakenda na ngai sikoyo donc ezali mpe na fara naka na vese mo vese yango sokozalaki ya vie na mwa azaza na londres Jean Maki de Londres vese wana bayiba yango nayebisi yo Jean Maki de Londres yimba apesaka nga siko kola na marité excuse on alata njimba Solange njimba apesaka nga siko vese na mwa goti bakoma na nsima bo bayibanga nga jour wana lela nayebisi yo période ozolata baveste wana kola marité Fabrice Samoupe azalaka na air moko ayebisaki ngai sikoyo bayibanga sikoyo kosimo wana na lela sikoyo jo insima tobeteli nango ntokoyaki insima Shockstar sikoyo insate ya Shockstar avie raison alubi naleli peti wana mabe peti wana Claude wana babi azalaki kaka na avenue elandi na nsima apo biso so washe biso misiki ebeti na veve sante ozoyoka abi azalaka na avenue elandi awa nde elobi nango via ye olukanga abi peti na besoin na yo toza na mouvement na biso mo Shockstar Elkin tobetaka na leveki ya Shockstar yaka na mouvement naye oya mpe naye mpe bamekinga mpe nayembi nakoti mpe na orchestre yango nango mobeta sikoyo ya cheval te na mte nga sikoyo nazalaki pire petit sikoyo ya debaba ya solo nayebaka debaba avant nayeba général de fort donc nayebi pire petit sikoyo ya debaba nazalaka natambolaka na VDF nayembaka nanga mpe banini après sikoyo ba VDF sikoyo baobeta biso obeta na leveki to na bango sikoyo azalaki na vie mo azalaki wana Zemano Kanza ayembaka lokola ba Carlito boy grand chanteur ye sikoyo mta découvrir nga
abinga nalingaka peti oyo kaka peti akomasi kobetela bagénéral des fois bamasolo badébat banini donc bayebanga déjà peti mo ayembaka bien peti mo aboga banini aye osala sikoyo l'air général des fois esala orchestre na ye wana nga naza kaka na elkin abetaka mpe na nini oyo na nino na cave musique nde siko vie nanga moko ya bana so desi makangila mpe ya sona makufa ye mtu sikola orchestre ya big star ele esalami kaka nde siko vie wana aye kozwa ngai abina memo pas de fa okoka nga na seki kaka tokei mpe tokomi na ndako ya général des fois azalaki te babi aza na studio ya verkis na eyala toyena eyala na vi atali ngaka peti yango bien aza na spe banini bon boyani na pale boyani na toyoya siko mardi na répétition tokomi siko wana fo amekanga nayemba kwa bon bagitare oyemba nzembo ninga non oyemba nzembo no banzembo wango yo te kobimaka sika tukuti oyebi yango nano te babeteli nga wana bando oyemba wana nzembo ezalaki nakoki nalimwa mama mpona tika mokili oyo ya nse ezali nde bolingo mama bamiboya tolingana oleya kolimwa libela bamie nawe wana utobi masiko sika nzembo yango mongo barégime te ndeko na ngai barégime kaka naza mpe nabimaka nanga te nazala mingi moto apale kaka kendaka na babwati te nabaka nanga boki te nabinaka masanga te nabinaka cigarette te kaka alobi kaka moni anniversaire ya mama bana na biso ezalaki wana donc nasepelesaki mama bana na biso Fabrice mama mwasi ya Fabrice anniversaire toyaki wana nde namelaki bor wana yaki lokwa mwa champagne boye ve moyaki ya mtija molai boye namelaki yango medelo nalamuki eselinga bon anniversaire mama Èvre Kachama. Ok, donc Pati Sam. Ouais, maman Kachama. Le full boss. Joyeux anniversaire. Alors sikoyo esalaki nga mpenza esalaki ngai comment dire naza kobeta lisolo ya nini ya donc bavoix eza kaka mwa barespect kobatelaka ouais donc c'est ça quoi donc c'est ça et puis nde tokondi lisolo après na ekota sikoyo et pas général des fois la making ayebisanga mepeti oyembaka déjà ozoyemba bien boye ndenga bisi nayembaka atalinga on dit nayebi yo ngabi te biso moto obetaka enlever réunion na bino afa bino obeta na madison score bien na comprendre petit ozema nakumisaka wana yo ndenga bien ngai nde kokota na mabik sa yango wana donc kotika mbala moko donc chef d'orchestre te nga kuna big sana kote bato bazolinganga te bamisi na kote kuna mingi bazolinganga te wele na kote siko général des fois alinganga mingi et comme siko mona répétition ezali au moins ba chef orchestre esinga non petit ndenge ezala to 2 semaines to répéter te ngaki benjamin à mouvement vie na biso kutufata kilimane ke pe asona makufa naki na moins de 18 ans. Ah bon? Ouais. Vie na biso na siko ba au moins ba yosinga non 2 semaines koya te répéter te ngape na vai na ndako au moins la général des fois ba rep na oya ta bengi siko vie na ngadi makanga mais petit na oya ki na ndenge nini mona vie des aides na pala yo zwanga mais yo zoki ba rep te ngape oh mais toi na repos à 2 semaines abi jamais amona miminga pa général des fois mo zoya te ndeni ngapi mutu ntela yosenga ki na ya te po repos ndeveni fa komi ko conseiller ngabi petit ça na talent kola na mbongo te kola na nini te musala na yo un jour et au même musika so oza na patience ayebisanga pene eloko wana donc na ndenge tokomi kokende ti nga na yo koma sikoyo na yo kozwa kibokonzi l'air sikoyo général des fois ake poto na bamusicien nga na tikalaki sikoyo na kini na totikali kosala mwa nini moko mwa nakwako non atikali nga kaka yaki kaka bacontre etat kaka bavisa epesi nango contre etat ndenge nde bayebisenga bango bakei nga na tikali bo natikali mpe baye na kolanda ti inani nakenda mpe te apres nga na nsima natikali kosala mwa string mo ya orchestre tomo répété na bandeko mosusu bagirbo basala 13 mois girbo bakabose naye kozwa petite eumbala koti
bamakuta tosanga non nga na réalité bango te bazalaki déjà kabosa azalaki déjà ye mpe poto akenda ye te azalaki na ye déjà jirbo mpe alaki na ye déjà akota après ngai après penda après ngai nga na ye kozwa petit nani oyo teyo mbala na bandeko mosusu baguitariste bani tosangani ka bato mwa bele nazwaki mais naza na vie nanga mo boye na Liège kuna nayebi te donc fo yeba batere na bino nanga koniele konya Richard Richard konya na Richard koniele ayebisaki bana na ye biki wana camarade na nga tobeta lokesi mobani baondima ti abi papa tima abenga nga penda Richard abenga nga pasanga bana nayebisi bana bino papa na bino aza camarade na nga boye nde baya kondima Richard konya garçon mo bien na maman alors donc vraiment baumela penda baumela donc c'est ça quoi après scolaire général des fois azongaka ye moko azanga ye Hollanda Jojo ye Hollanda le bayi sikoyo bayikuta biso dia orchestre Kuba général des fois là yotala orchestre abi ninga na kotanga na orchestre Montana abi za orchestre Big Star te orchestre Montana c'est vrai à partir Juanda nomenga président orchestre asailanga pena fête ya munene ezalaka na dépôt na bavina nga bato ebele baya bato ebele pena baya bata poto baya ebele donc c'est ça quoi yango moni donc Big Star ti na 2000 na ekota na quartier latin jusqu'à 2009 c'est qu'on a dans orchestre na staff influence ouais mosoteli so pena quartier latin betama pena ndeti te na so tongo po ani ça va parcours eza nga lelo bato pe ebele bayebinga bato bano babotani balobi bayebinga na quartier latin na kositango te ndeko na ngai eza lokwa likako bebisi muma me bilei na moko nasalika po par rapport ya temps nasalika par rapport ya temps ndenge olobaki mais quartier latin ezalaki famille toyaki bina famille mais sikoyo parcours na oyo pas général de fao tomoni ye succès na succès chef d'orchestre responsable président nayi président orchestre tosali bavoyage ebele toyaki na général de fao awa na États-Unis tosalaki inani na New York wana tokende obeta na balondres tozongaka toke Suisse tozongi toke bacanada tozonga na Brooklyn wana donc tosali bavoyage ebele na général de fao Afrique kutu tosali Afrique mobimba banda na nord ti na sud est ouest totambola na général de fao Koffi Olomide bon rencontre na vie les rambo via dans ce plan déjà banda kala ba émission na ye après tu vois ma pas des fois wana chaba suki Montana bani wana zo tindika déjà alors c'est pas na parce que ngapena na c'est pas na ngai ngapena sans te flatter na ngana bita musique le roi des fois na ngana bita musique le roi Koffi Olomide sans te flatter na c'est pas na vie mais na ce garçon mon azaka trop de eloni le bana ko attirer au pena na quartier latin non nga c'est pas na ye non c'est pas na ye kaka na c'est pas na mopa ouais ne ba conseil mo abeta na les people wa na Mercedes nga bana amura ba mituka na mona na Mercedes coupé baninga bia vieux ala nga kilote basket masula ba voiture na po ba kala nga bana na police de mon biso ya ba tout bani vina passer to zuka na bisengo te nga ka na buto Peugeot 504 donc et pas général de fao ouais na ba 92 93 ye mo mutape la ki te nga na somo te wana ko tuna yem go bokuta na yebisa o te beaucoup de jours na payaka wana ba yebisi vieux mais Montana comme na voiture abi Montana o wapi Montana comme na voiture abi to boza conseil mo na Kasavubu kota Terence Sosa to yemba gabi na lelo na kena mutuka nao to yepe to 6 na koti pe na Peugeot pour na memie bla tina ke tikela na zoka moi mais moi no ya nini donc bon na lo bango na somo pe ka pona général de fao parce que tu n'as pas de concert mo na Mbujimai na Mbujimai tu indaka Big Star wengi wana bango nyo surtout et puis na papa wemba tu na biso 3 na compta escole tu n'as pas kuna le to beti bon bon to so kuna ngape na kuta na chance de kabela nga mutu kwa Piscas Musa aki muta mbongo moko ya mnene kuna atinga nga to tambula nanga bana wengi ba luka mais so abimi na Montana azuza na chambre na to vanda donc akabela nga mabala rebele bambongo pe na zwaki o général de fois futa na bambongo na mso zo ile na yeki na biti quand même na komi mutu na moyebana fona bongsa vie na kisuma ka Peugeot 504 na ngawana donc c'est ça quoi dans latino aussi quoi
Botani rencontre na on a. Ben quand on a eu sur wana donc via azara au kumisanga quand azara kumisa to kuta la première fois na oshi wana azara le kalanga na ka ba mette kasi ba telemisinga wana to kutis na kati to sololi deuxième fois ezaki na Kenya to kuta na pena via tinda ba ozonga na hotel na yeti na hôtel na Hilton wana to sololi mais simbaité troisième fois to kuta na Cameroun to sololi simbité Wana ba condition na oh. Te nazali nga na écoute idée te na naki déjà musicien mutu na ba ko trahir général des fois ou jamais donc Mokende quand même donc na kinaki après l'air to comme na poto ndé na yo kota siko quartier là à partir à poto d'accord donc c'est quoi kuna aussi na epena contrat alors ouais na signé contrat 2 fois na signé contrat liboso ko signé biso tout na ba master tout après l'air contrat on est ba master parce que tout ba keke na bango nga na tikali via ko signé deuxième contrat donc si ko contrat na ezala yo pixao qui ne ba okesa mususu to ba close dans pe mo na kati ezala non nga déjà nazara déjà na moi qui bomoto donc na ninga pena ko trahir ba tout na moi qui bomoto mo so na travailler na mutu fona zaka na mutu wana à moi que yo moko linga no susté donc c'est ça quoi nga ça bon mais quand même après kasa et contrat quand même après non na kasa été contrat mi baele comme on a suka na ko obligé pe na tikila pe bande ko mususu pe ba ya pe ko yimba ba bima pe ko biso totali na ba émission mususu ba camarade na yo bozai ba collègue na au travail ba leki na ba émission mususu na ko cité kombo ya émission ya Adoyuwe to landa ka na sala musala bien ba on ba lobaki kezalaki lisolo affaire mute panza bino nandeni que entrer na en tout cas et chaki moi milinga na tout bon ben na ibité bon mutam tazana ndenge na ye amona makambo na ye même na bible omona évangile selon Jean ekomi makambo nango évangile selon Luc ekomi makambo nango mutam tazana ndenge na ye omona mais moi par contre na omona te que nga pour ngai Ferré c'est un grand chanteur c'est un bosseur quartier la terre le roi réel de Madrid il y a une pose ba musicien makasi donc Ferré il est quartier la terre pour passer un plus na donc apporta qui moi belé pe na quartier la terre biso peut regarder quoi apporter pe moi moi miné na quartier la terre donc je crois que bon sauf que ko kabona ko pendant na quartier la terre zakaka moni mbunda so comme elengi mingi suka na ngito boka kaka peut-être donc pour na veza la vérité vous avez fait est-ce que faire royal ba que c'est koufi elle koufi je ne crois pas mais so à côté zizani ba ipsinga donc président Romain Kolinga on dit moi bon matisa ko le kabati mususu mais on dit alinga la tikele pena nzungu ya orchestre et que et puis ça et moi mais na habité en tout cas to collectionner ta sepeli trop pour na Adoyuwe asaile biso musala wana to yibi pe moi lisolo on ne pe salaki mais samsu balobi bon mais Steve on a la rolo bakaka quartier la tenga na yibi quartier la te la qui force ya batu belé ya makasi force ba leader quartier la te bon beat na je crois quartier la te mais c'est souvent cas normal boy na quartier te ko quartier si so ozino wa fali pour pas la leader na bandal muto boya ngwazate azuia e quartier la te so tel egyptien na ki leader na Matadi azuia e quartier la te so tel muto kwa Lola Mwana leader na Yolo azuia e quartier la te so tel muto kwa mama le ba ba combo déjà na ba bandal na ba kusa Jordan so ti kusa ki leader déjà peut-être que okesa ba leader alors so leader moko susu ba wuti na maison mère le quoi la ferrailler na limite ya komte ko panza orchestre kutu boulot ne faut ya sous makasi parce que kuna ya ki guerre ya musala biso kuna ya ki guerre musala so munga beti vocal boyo ke na ngo a corriger bino si mais ça eza batala ki nzembo na ba biso a corriger te eza motu nyonso faut za fier pe na ndoto na ngo na ebite na koyaka yo lati chemise na kitoko ba Ralph Lauren oloba te yo senga montana na ile chemise na non oloba bongo te donc ya dans ça alors ça peut-être marketing na yi ya talo ba ki nga na ya ça marketing na net na to exemple na émission
ya ndeko na yo awa nauta kolobaki na bi motu nyonso bamasanga moto akozala masanga neti napesa exemple ete tota bascole eza masanga oyo esalama mpena na usine mpenda mais oyoka publicité nango bakoyebisa bino skole eleki bamasanga tout parce que eza bien raffiné tout ça labani motu mpe akoteka ntsamba na ye avion oka na nzeta mbila akofaire convaincre bino ke non omoni ntsamba eleki wana parce que wana ekotaka na machine ebebisaka baproduit chimie mais oyo eza naturel donc motu na moto asalaka promotion ya eloko na ye moko donc soki faire alobaki na ye bongo peut-être yaki promotion na ye pour akoloba te ke akoya mpe koloba te ke o ngai nde nazalaki wana moto intel balekaki ngai jamais akoloba bongo te mais siko barelation na bino entre bino bagibson bafali pupa bafere bato nyonso bazalaki wana ezalaki ndeni tozalaki famille biso babinda bas tozalaki famille biso tozalaki babinda kutu donc baesthétique bataison nga kuna nga tema salongo nayi ta mosusu bango bana bacontretant nauta salongo shenga nayi na car nazwi binda tozwi taison toki tozwi binda toki répétition esi nazongi na totiki taison totiki binda na matina nga pale non bayaki na bacar mais ezaka lere atanga mpe lere monaki mpe na contretant mona mpe car mobulu ozokomba neti ngai yaki car tanso mare ake nango na car te okara mosusu eke ezoba peti na nchiki na obenga binda mpe aye azunga mpe na pale aki mpe azwi taison na lisolo ya contrat est ce que brique ezalaki na kati to car mpe ezalaki na kati mpe là na contrat osigne contrat na quartier latin ngale na signé deuxième contrat via zunga toke mikili biso mibale tobetaki nga asaki ye asaki une semaine azongi nga asaki 2 semaines ayebisi nani Diego Musique pesa ye moi quelque chose Diego apesa nga enveloppe natikali nasali 2 semaines na ye kozonga nalanda bango na concert mo tobetaka na Tanzanie naoteka mikili mbamo Tanzanie donc nandai bango masola bakar kutu tolobaka na biso yango te parce que eza nango bamoyen de transport mais nga mpe vi akapelanga mpe car nafandi kaka na studio boye car mopele mo boye mpe azalaki nango tolobeli yango na sens nini eza mpe moyen de locomotion pokoma rep pokoma concert est ce que sikoyo na bacontrat na bino baclose wana baclose moko abongo bon contrat na ndamtalaki na ndenge na ya solai na vie ndamtalaki na ndenge na solai na vie ngai yanga nakoya kolobanga na batélévision te parce que moi d'abord na mokongo nakoki koetale babien na ngai te babiloko na ngai na batélévision non nakoetala o te mais moto nya mutu asolaki na ndenge na ye na vie contrat yaka bongo ti bokoya mpe yo osengi na ata mosusu $10,000 moninga mpe ntango asengi $50,000 tomoni na mikili awa souvent bato air baosigné bacontrat omona boye aosenga patron na ye amwaka to ata mwa ticket ya train ticket ya bus ezala yango wana tobeteli lisolo yango mais quartier latin déjà quartier latin biso toyaki wana moto azanga ekar azali te na quartier latin musicien soki aza na kar mokie peut-être aka na 2 car bato tu bayaki na bakar bato bazalaki na bakar oma kar wana ya bana wana ya momi wana ya yo moko wana ya bakusa bato bayaki na bakar bon biso na badanse toyaki département moko te toza kutana bango na baconcert tokutana bango na baconcert ngako babilonga bato mosusu nayebi nanga mpenza te oui naza kokipe bango mpenza te naotya bango mpenza ka te donc toza kutana bango na baconcert kaka tokutani tobeti topanzani tozaki na lisolo ya avion ya lisolo ya avion ko lisolo nino ya avion moko boye kokota ye esali ekoyaki etambo eza likolo te Fabrice Samu yoka masolo oyo Shiko Samu Sanko yo Blaise Yogari Babe Mambo Viens biso Roger Inspector Chelemi Inspector Chelemi Inspector Koko Tembo balobini Gaëtan Mwanza balobini si Jibo Mwanza ouais babili sola avion ya solo betela na solo yoka Jibo Mwanza yoka poza kama teti ba ici so botai mouvement Levier Rambo atikali wana wapi wana state wala state États-Unis na ba voyage moto wa États-Unis via tikala na New York na bien aux avions bozo ngaki et so fait ya danger kuna donc bisola nous a aidé anniversaire à Moutoubé comme on a compris exact anniversaire de l'avion bon na rappelé donc
apparemment beaucoup t'as raté dans la danseuse. Oui. Mais jour on a si vous se retrouver dans la danseuse. Tu mais voyage juste voyage avion mon route biso. Dans la danseuse. Oui. Tu la vol mon biso. C'est la première fois beaucoup t'as ça. Ba voyage nyonso ngala beti 9 ans dans quartier là terre. Voyage nyonso to kina na bango. Mais ba to kina beta Guinée mon route via Salate. Via c'est ba AC Milan. Via Zala na poto. Biso to yana ba danser tout na nga na vana na AC champion. AFC solo fait à danger na. Ah bon? Na ba danser. Non, voyage on a champion à voyage à Tikala na New York, à Landa il après. À Landa il y a pas un avion. Il y a pas un avion. Ah beta ba di soni. Beta so to yoga. Ah bi fête donc ba fille kuna na da ba garçon ba musicien. Ah bon ba ça les fêtes. Ba kutani sans les vieux. Mais so ça les fêtes ma bête toi ba na père mon papa na so mon père. Beaucoup de dans avion et qui va soumis moi vous savez ba bête les solong les allaient spécial fête. Ah bon? Ah oui. Ah mais bravo. Bah, pour la première fois tam sou ba ça la fête bon parce que tout biso na bon tout le monde a raté. Peut-être né ba mon na bon na jour on a zo na bi jour en mais obi ngala banga avion d'abord hein. Na sala accident d'avion na Santa Fu na bebe ati donc ngaso na côte na avion na la ka tile avion comme pour na banga. Donc déjà na histoire de fait il y a au moins na zo kam ezaki nini parce que na côté l'avion na la déjà. Na wala mwaka na Paris. Ouais, donc peut-être voilà. Ouais. Binda basa FC na be ba suke balala. Ba ni balala. Yo zai parmi ba balala ki alors. Oh mais tout n'est pas ça nga na zaki na fête. Nazo kama yebi to sala fête na avion nga bana na quartier la terre. Atam ko to sala fête na avion za la terre. Na yebi que surtout voyager to comme na to la ndemi na Afrique du Sud. Surtout ça transit to la wana. Parce que maintenant ndaki na ko na ye. Ni nga côté na la. Na katika repos la on inter. Wa tata yo la ya nga inter. Ah non quand tu la terre qui famille. Fali pas là. Ouais. L'avion. So la ndeni. So la la ipe. Ngana oyeba ndeni o lisozo beta nga na lala. Na ngana avion so na kotika na lala pona bangaka. Banda to koya na avion na Berberati na mboka mona Centrafrique. Na komo ndeko na bangaka avion ma donc aso nzela car ezalaki. Ki les États-Unis mais na ngana nini. Mais na ngana car. Na bangaka avion makasi tala faudra qu'il n'est pas mboka moza à 3 heures du temps ba sombe na billet avion na boyi. Na boyi na habité par do boya ozongai. Boya ozonga car pour na bangaka avion. Donc na côté na lala ina en tout cas les solo wana fête wana na ibe ngote. Ah d'accord. Ouais. Bon siko tomoni ndeko no fali. Azo tombola bendele makasi. Yena faire ego la pena. Makasi. Mais siko poani ba wana ate ba mbale. Oh ba yo na ate na nde. Na mona ondie ba guerre mo bo ezala entre bango. Ya solo. Mais oui. Na ngala éviter yo ibisanga so ba bunda déjà. Kazo ndala gefo ba guerre. Moi ba guerre musu ba bunda. La guerre d'esprit. Ba ko sala guerre. États-Unis na Russie. Ba ko sala ba na guerre mais ba bunda. Ba ko sala guerre. Il y a ba nuance. Guerre musique. Mais ba bandeko. Wana ezanga na ngote. Wana ezanga na ngote. Même matanga na vandi bo na kolinga te. Tam susu mutu mo pe to yema na leka ngana mama oyemba na kolinga te. Ba guerre moi bongo me ba guerre famille te poso likambo ezali lelo oyo. Moko na bango zuli likambo mona biso te toza. Na fali pe na kati. Oui, pourquoi pas. Biso te toza. Eza famille quartier la tête. Toza biso tout. Ya quoi ka bosser de mazo avec un problème à ko fele grand frère na ye. Biso tout ka big star toza kinga za yona na ba ti le fumbuku toza ki. Mais na mona ki quand même. Ouais. 23 ans. Ils avaient 22 ans. 22 ans quartier la tête. 23 ans quartier la tête. Ouais. Via Bengsa et Bino. Oui. Famille kasi en oui. Mais est-ce que considère ce qu'on est tingala na beta na point noir. Na beta na point noir que c'est na to beti, les to zunga les mêmes jours to zunga les mêmes jours à conséquence na zaki pressé pour na yandu le wana. To komaka ba to comme na aéroport ba 17h. Les temps ba nini to bima, ba bagage, ba nini c'est ba 18h. La sina benga écoute les gens à réserver mutu na moi par hasard le lève sur canon pour to 400. To comme y en a malheureusement ba canon ici là déjà. Et nazwaki téléphone na komena ki vie message donc vie so azolanda yebi na komena ki message que boye boya limbisa na d'abord et pour nabi ki olika bien atanga na za na ngate donc na komena ki message quoi donc on va pas mettre musique sur na téléphone dans la za donc nga ko na yebi te la poussière pa na donc c'est ça quoi donc il contretemps
Mais siko mais non nga pena na zala poto solo na yimo na téléphone tiki na kozala ezali ka kon moi ka biso poto luka kwa ah bon non ba depuis cho bazalaki ba bourron pela bazalaki ba sam bazalaki fallait azala été terme ça na concert na ah oui il fallait azali na Dublin je crois to so Espagne blo moi to solo na ye azali na ba Espagne je crois na Espagne ou bien na Dublin faire pas azala été tant ça na concert fait tant ça na concert bien faire à beta trop beta ba concert trop na mona beta trop peut-être jour on pas na concert na ye siko otika ya yumoko ok ne pas biso to lu bana guerre na bino entre ba musiciens na moi s'il faut faire et on dirait à zoma distance par rapport à vie via sur la bien tétondé ngazo na oyiba makanisa fe ngaza montana ya za fe na oyiba makanisa ndé basali dio basali chant chant wekangi ouais mais faire aleki na clip te abia ça na clip wana oyanso okutana yo meko tuna ye omekana tuna ye soki ezali pourquoi nga na yebi na ngate nga na yebi na ngate mais relation ya vie quoi d'accord na banane ezala bien et tout ça bien même nga na sali single moko awa na moni yango ezobeta beta awa deluge embeli excellence lycée Mbata so yoki na kati yoki na yime blo akofi lomdi na kati nga mona zo téléphone na bengi na singi permission soki na boyi ko yembelo ko wana abina na problème te user quartier la te ou ezanda kuna yo yemba apesa na permission na yemba so tozaki bien te ako permettre na yembelo ko wana te donc biso na to ça très bien je crois que mon Mikolo vit sur la séquence émission Fali Poupa parce que moi Anaël c'est son fils mais si vous prenez à citer ba comment va me soucier ata Gibson atanga na taka émission moi atanga ba Gibson atanga ba Kusa atanga ba Soleil atanga ba Titu atanga ba nyonso tu même yo ndongo za na bana on na mwana mo tafu tanga komoneto mwana suka yango to neti ngala na bu so na bengi kana pale na singa ka le dri là mwana nga suka so na bengi na Europe na mbala mona tuna ma Claudia Kamenga si donc eza okoza na bana oza na batu o lukaka oza na yo benga le mona obi na ba 22h Tracy à moi trop nini so bengi faut ba Tracy azali donc il y a bon c'est quoi actualité na musical oui actualité zali que le 28 oyo oui le 28 auto beta conseiller na Kasangulu et pas ya Jean-Pierre na nini mo Planet Vadiata o Planet Vadiata hotel masika basali wana le na auto beta kuna na la wana d'auto beta le 28 wana et puis les deux to beta na Kitu na Zambie eza province mo ya album Pezoya Kalati album na suje nécessité na ngokuletika ba mabanga na mwa bakorosha mike et puis na komixer ba nzembo na kati kuna to te nga boka batu na suka nga na boka te na oyemba na boka te ozana ida batu déjà nga na sisa mbulo na nga jour na boka batu na futa na penda studio na yeka pona mabanga po ezala te na bosana ki mutu bo ça nga so o ekota pena na kati ya chana melody wana ndesi na yemba déjà ndenge na yemba déjà na yemba bato yango déjà mais ba kayu ndenge ezala wana ndeza kina koboka ngo sikoyo dernier jour avant na sala mixage na yaka na boka na bato après to mixer yanga ezala kati yanga ezala kati problème tala yo tala kati na bi Fabrice mamuna monia na ziba montre ba 40,000 euros bon siko boka mtandi ngana te uzando kibio za comment ouais donc Chico Fera ozanga kote full boss azali pati Jibo Mwanza azali ozana vie na biso gento na tata abengaka te sola problème na te si po biso bulo tolela yango ozana concert bulo tolela yango donc via bengaka to sola na biso eza nango problème te donc nazala mpona bango d'accord ok merci biso tokomo keleti na suka na otike longtemps o remercier bato donc na Afrique du Sud South Africa nazopesa moto pas Zidezi yo bolider donc nde wana penda olingo yoka ba news ya Montana olingo ba Montana za kile pa yo bo Zidezi donc mon pote oyebi yo za na motema Zidezi yo bo et toke na Suisse kuna nazomona ndoko na ngai Maurice Spencer bacourage ebele kaka ndoko eza mambo yaka vie ya kaka bongo eza mobali oza na mbongo tonga bandako donc la vie continue to vie na nga odenga bakani mpe courage nayebi ke mwa contre temps me nzambe akosunga
Benji Garé moi en Belgique et puis voilà une émission taka yoza en Belgique on a Benji Garé moi donc muto akenda poto bala mbala mo kwa poza DT quoi et puis Rachidi Tima de Boston donc il penda bala pesa de devoir à domicile et puis Godard qui ngamuli Raïs mukolo orchestre donc bozala DT Raïs hérité vous qui na la crèche mon big manager Levis Kingamu Touriste Olivier Memba Charlie Bukaka Nona Mandongala Ricky Manitou Sam Koukou mon ami d'enfance David Massa Nanga to beta bala papier qu'on a à Londres wana donc on a moi baté belé irlandais Freddy Ndongala donc tongi maman na immeuble donc beli manda soza comme na kin et puis surtout awa tout le monde a Blaise Yogari la PC remerciement makasi na Black Buddha vraiment Black ouais. Buddha et puis Trésor Tilou ouais Trésor Tilou en tout cas sur émission et salami en tout cas faut eza ba mo et puis Platon na bango leki ba chaîne Belakin et puis nazo kamwa bazana matériel nazo kamwa donc Fabrice Sam donc Bogar moko boui donc pour comment le roi il faut Fabrice Samo il faut ça la table 10 ans choko soko choko ngo mambo akasu bien donc la habité quoi ah nzambe micheri ko wazo Patrice Sam full boss chez Lamputu Coco Temo to changer ka ningo lo baginze mwana to longa comme dit mais faut to chai donc chez l'ami inspecteur donc prêtre na ninga mukete Jessica Mouy na liaki penda michopata bana sepela ki Babé Mambo donc Dercles Zolo vient na biso vie Roger na Champagne vient mon bien héritier Moulou Faras Kipoupa Patrick Bombila ah oui Général Chico Style Nelson Massamba na kati États-Unis petit na ngai ya aika maman Sumba Jipa cher Gaïta Mwanza Anderson Tilulu c'est dans la loi André Makabou Jean-Louis Makabou Alain Bouch donc vraiment passe na biso jour na yebda oya mangai pasta Yulu et puis Bob Libekele inspecteur c'est bon Mwanza babi ba bon rendre discours arrête il faut que ne kini quoi ah oui on vous remercie beaucoup en tout cas merci pour votre attention to yamba inde konabiso les hauts sommets les sommets des sommets ouais, Montana Kamenga to sepeli à trop Omba Lumumba na Belgique Omba Lumumba na nkewa na ye merci amona jour na SP popo kitoko oui bye Cécile le bon Dieu mon koloko ya mon bébé Félicité Ibata mokili mabima mokoninga na oye Arobito bacheluta isentima Evelyne Manouana baseur nanga ba 12 bala sefa papa chéri Jibempia oyebi ke testament yango na maboko nanga mais bomengo ya ngai te nakimi mpenza ndoki l'église abomi paser alali mpena makalekale taisenti motiki nga na posa ya bolingo na lokola motuko eza nanu nakosa ya kotambola kasi kabila miziki ya bana potopoto nazangi moto akoaprovisione motema na nga awa koepuise reserva nyonso ya espérance nakomi kobanga kutu mbongo ekota baprise d'air awa komisi ngai mopaya na motema na yo légitimité yanga okabi eske nazalaki parano la barnzolani riki manitu paologongai ngai moto bengaki de tous les temps amour de tous les jours nakomi kokengela na bakosa motema mpona mona adamu adaditola na bidelo dede moniato jino alcapone baritukulu sadam bokolo ye soki ezalaki ata mampinga ya États-Unis nde bapesanga kuna pete ya général major mpo baguerre d'agression na bunda mpona vanda na yo amona zokufela se likambo ya mabe bienvenue odinga Roger Kayembe pape komanse nazangi bolingo mala mois de février esangaka 29 jours na ye kasi se derniers ongelaka ye toujours après 4 ans le 28 autres jours bakokaka te kokomble
Paulina Mondeke atala mort nayebi Jésus kutu alonga atala kutu alonga pourtant nazolonga te absence na yo pene nanga le temps de garder souvenirs et après toi ngai na kokite lobo salanga nini bébé kobangelaka nga te mpona nini okoma na mwa système no ya viso longo viso nkanga cela veut dire kingidila système ya bazande na ouwele mpe na lisala ngomba okoma vedi soki na koti na salle de bain na biso ya jacuzzi mpo na sukola okamata portable nanga potala nabengaki nani abengaki ngai bebe kobangelaka nga te nakoma kompona bajo nyonso lokola balata maputa yo mokaka ndenge aya banota mabeta isentiment. Après toi, chaque vie nanga ekomi mabe Mani blanche ekomi ebele mpo ya kozela filomenga Agnès efomi oyete Janvier kama bolingo nanga etuli Mado vae le tigre mobali ya libinza Fiston Malila Général Sabiti Patrick Excellence Ingele Ifoto Excellence Mayombe Patrick Oh, nakomizo babolingo Sami Mikobi ukopanga nakoma mosumoki ya bolingo na yo Je t'aime à la folie Ozingomba Sankai Club Roger Banki nakomizo babolingo ukopanga nakoma mosumoki ya bolingo na yo Je t'aime à la folie Excellence Ahmed Bakayoko Malik Toui Nodenga Bakani Jean Claude Maluma Richard Emonga Cœur de Lion Bolobela ye nalingaka ye Davant posa Vincent Mangenga Olivier Lunyanga Igeka ye Jolili Atala Zeze Musamba bolingo ekomi pauvre ekomi kovivre se na badomo motema moto hospitalisé ezangi nango garde malade nakomizo babolingo ukopanga nakoma maumu ya nai sentima Imandongala Jojo Mandike George Weya Waka Bolobela ye nalingaka ye Na France moi je t'aime mpono